Gloire au Seigneur. Balinga mikati na Yesu Kristo. Naza kopesa biso mbote na kombo na Yesu Masia. Bisika biso, bizwami biso. Yo oyo ozali kolanda biso. Tika ete Nzambe alika na kopambola yo susu na tango oyo. Alléluia. Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé. Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé. Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Il nous bénit, oh Jésus, il nous bénit. Il nous bénit, oh Jésus, il nous bénit. Il nous bénit, alléluia, alléluia, alléluia. Il nous bénit, alléluia, alléluia, alléluia. Maranatha, oh Jésus, Maranatha, oh Jésus, Maranatha, alléluia, alléluia, alléluia. Maranatha, alléluia, alléluia, alléluia. Les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, les tout-puissants, alléluia, alléluia, alléluia. Les tout-puissants, alléluia, alléluia, alléluia. Azakoya, oh Yesu, Azakoya, oh Yesu, Azakoya, alléluia, alléluia, alléluia. Azakoya, alléluia, alléluia, alléluia. Maranatha, oh Jésus, Maranatha, oh Jésus, Maranatha, alléluia, alléluia, alléluia. Maranatha, alléluia, alléluia, alléluia. Les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, les tout-puissants, alléluia, alléluia, alléluia. Les tout-puissants, alléluia, alléluia, alléluia. Nalingi oh Yesu, nalingi oh Yesu, nalingi yo, alléluia, alléluia, alléluia.
nalingi yo. Alléluia, Alléluia, Alléluia. À toi la gloire, notre Dieu. Nzambe papa na biso ofandi bisika bileki likolo. Kombo na yo kumisama papa pona moma kitoko lisusu opesi biso Nzambe. Kombo na yo esanzolama nkolo. Moma oyo yo oyebaki yango nkolo. Pe yo oyebaki deja koplanifie yango pona bolamu na biso bana na yo nkolo. Nzambe na nguya nyonso nazali kotika ndeko moko na moko Nzambe bisika bizwami biso na bandako na ibete Nzambe tozali ya kokabwana me tozali uni en esprit Seigneur na ibete le Saint-Esprit yo oyo ozali kati na biso nkolo likano na komimonisa Nzambe ete maloba nyonso tokoyoka na esika oyo ezala oyo yo olingi pona bomoi na biso nkolo likano kofortifie moko na moko azali ya kolemba Nzambe likano kokonsole nkolo oyo bazali kolela Nzambe likano kopesa makasi Nzambe na mitema oyo ezali ya kolemba ya kotutisama nkolo na pamboli yo Nzambe na bomoi pote yo ozali malamu pona biso nkolo. Merci nkolo pona moma oyo nazali kotika Nzambe uta ebandeli kino suka Nzambe yo nde olekana komimonisama na yo toyoka nde yo Nzambe na bomoi kobanda epai na ngai nkolo nazali na mposa ya koyoka yo nkolo. Maloba na yo Nzambe pesaka bomoi nkolo. Maloba na yo ebaka na kokorige biso nkolo. Maloba na yo nkolo ebaka na koreprimande biso mokonzi Nzambe na bomoi enfin que tozala apte na baevre ya malamu nkolo. Natondi yo pe na komisi yo Nzambe na bomoi tikete pa moko na moko Nzambe kolanda video oyo nkolo apambola maye na libota na ye nkolo. Natondi yo mokonzi ozali malamu zwana olo kumu yo oyo fandi bisika bileki likolo. Mulimo mo santo lekana kogidenga ye Nzambe na bomoi kibomoto nanga Nzambe koisama nkolo yo nde nkolo oyeba na koposedenga ye Nzambe oyo nyonso na koloba Nzambe yo oyeba na kodynamize yango nkolo ekwa kopesa bomoi na oba koyoka yango kumbama sanjolama netolama no libela na libela na nkombo na yo Yesu Kristo mokonzi mobikisi pe mobateli malamu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo ezali mokolo malamu, ezali susu mpoko malamu oyo nkolo aleki na kopesa ngai na yo. C'est vrai, ezali ngolu mokolo na mokolo Nzambe azali kopesa biso. Ezali ngolu pona biso tokwa koyeba na komibongisa matango nyonso komilengela. Koyeba ete Yesu Kristo akozonga. Esengeli na biso toyeba na komilengela. Et surtout ngai na yo wana tozali koma na komona bilembo ebele oyo Bible elobela biso tozali koyeba na komona yango na yango combien conduite na biso esengeli ezala malamu combien esengeli toyeba na komilengela biso oyo nkolo atalisi biso nyonso na nzela na makomi na ye Jésus revient bientôt. Ngana yo tomilengela bien-aimé tomibongisama mokolo wana enlèvement ko salema tozanga te ngana yo toyeba na kokende na nkolo na yango bien-aimé mokolo na mokolo wana tozali koyoka maloba na Nzambe tozala ba yoki pamba te mais tozala ba oyo toluka vraiment pour régler vie na biso. S'il s'agit de se repentir, na ko se repentir na eloko nyonso ezali ko sepelisa Nzambe te. Esengeli ngana yo wana tondimaki Yesu Kristo toyeba na kotambola na vie ya sanctification. Lolenge makomi ezali koloba sans la sanctification personne ne verra le Seigneur. Na yango bien-aimé dans le Seigneur tomilengela Jésus revient bientôt.
C'est vrai, lelo na bolingo na nzambe nani kokabola na biso elongo exhortation moko lisusu mpona kolendisa ngai na yo na kurso tozali na yango tokoka koyika mpiko tosilisa yango malamu po tokoyeba na kutana so na nkolo na biso. Tokoyeba na kofungola makomi na nzambe na lettre ya apôtre Paul na bahébreu na chapitre 2 kuna tokotanga de 1 tina 4 na bandeli lisusu tokofungola ba Bible na biso na livre ya na lettre apôtre Paul na hébreu chapitre 2 de 1 tina 4 nazali kozela biso te bana kofungola ba Bible te bana ko trouver yango Hébreux chapitre 2 de 1 tina 4 makomi alobi na biso boye. C'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues, de peur que nous ne soyons emportés loin d'elles. Car si la parole annoncée par les anges a eu son effet, et si toute transgression et toute désobéissance a reçu une juste rétribution, comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut qui, annoncé d'abord par le Seigneur, nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu, Dieu appuyant leur témoignage par des signes, des prodiges et de divers miracles et par les dons du Saint-Esprit distribués selon sa volonté. Amen. Amen. Éternel notre Dieu, Nzambe na bomoi, tango ekoki toni toyoka maloba na yo Nzambe, glorifier maloba na yo Nzambe, maloba euti epa na yo, maloba no ezali bomoi, tika te pesa bomoi na oyo nyonso bakoyoka yango na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, nakanisi ete dimanche passé tozwaki teme moko ya malamu ya motuya un seul évangile. Comment na ete baévangile ebele ezali koyeba na kobima, me biso sengo toyeba évangile moko kaka oyo évangile oyo nkolo Yesu atikilaki biso, bayekoli balakisaki biso, e biso sengo toyeba na kotelema na évangile wana toyeba na komikebisa mingi kolanda bavant oyo ezali koyeba na komema mokolo na lelo ekoki komema biso mosika na oyo yo biso toyebani na kozwa. Alors yango bien aimé dans le Seigneur, naza kosenga na ngai na yo tozala vigilant. L'ennemi azali risé et combien azali koluka abimisa biso libanda na Nzambe po tokoka ko rater prix ya motuya oyo nkolo abongiselaki biso. Ngana yo te bana ko vigiler tokosama te lolenge mama na biso koko na biso Eva ebaki na kokosama liboso na serpent. L'ennemi ayibi malamu akomemela biso eloko mosusu te kaka koluka manipule maloba na Nzambe. Lolenge ayebaki na komanipule maloba na Nzambe pe Eve ayebaki na kokweya pe suka nango pada ayebaki na kokweya. Pasi yango ekotaki na mokili, lisumu ekotaki na mokili, engai na yo kufa ekotaki na mokili. Me Nzambe na bolingo na ye atindaki mwana na ye Yesu Kristo po tenga na yo te baso na kozwa lo bomoi, te bana kozwa susu bomoi na seko. Na yango tozala vraiment prudent dans la vie, koyeba ete basala lokuta bazali kati na mokili oyo, koyeba ete ba doctrine na lokuta ezali oyo ezali koluka kobimisa ngai na yo na nzela. Satan koya te na mokili na ye koluka yo, non. Azana ba stratégie na ye, ba fausse doctrine oyo azali ko bana ko utiliser pona ko manipuler nga na yo. Lolengi a manipulaki Eve pe ayebaki na kokweya. Na yango tozala vraiment prudent
to senjela lo lenge nkolo na biso ke to ebana to za la vigilant to pote to ebi mokolo yako yate o ba ko ebana komi bongisama ba ko ebana konetelo ma elongo na ye mais posa na nzambe zelite moko te ya tikala to yebana komi bongisama ka mokolo na mokolo. Alors esika te uti kotanga ezali attention moko bazali ko bana kopesa biso bazali kopesa biso bazali kokebisa biso bazali ko bana kokebisa biso na esika wana to uti kotanga balbi. C'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues, de peur que nous ne soyons emportés loin d'elles. Car si la parole annoncée par des anges a eu son effet, et si toute transgression et toute désobéissance a reçu une juste rétribution, comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut, qui annoncé d'abord par le Seigneur nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu, Dieu appuyant leur témoignage par des signes, des prodiges et divers miracles, et par le don du Saint-Esprit distribué selon sa volonté. Nazongi, na 3, comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Thème nabiso, grand salut. Salut moko ya monene. Babengi yango salut ya monene pote kolo ye moko Yesu Kristo ayaki pona kopesa biso yango. Alors lolengi toyeba na ko négliger yango. Lettre oyo apôtre Paul azali koyeba na komela na Bebre oyo ezali bayuda oyo bandimelaki Yesu Kristo, mais suite ya ba persécution bayuda oyo bakomai ba chrétien babandi kozonga sima pe babandi kozongela biloko bango batikaki ba cérémonie yango tango soko tangi livre ya Hébreu okeno kuta bazolobela mingi ba cérémonie ya Ancien Testament pe bana oleka na temple. Alors bayuda wana bazozonga sima. C'est vrai ezalaki période oyo persécution ezalaki makasi na ba chrétien et ba juif bandimelaki Yesu Kristo bazalaki pe persécuté même pas ba juif ba même juif yango kolanda tango zotanga na Bible na Nouveau Testament komona kuna même apôtre Paul azalaki persécuté plus et pas ba juif kotali satango nyonso ke azali moko ya oyo bazomondisa ke ye azali kolokola ke ko négliger kotali sa ba enseignement mosusu contenu oyo bango bazalaki na yango. Alors tango tozali kokoma na esika oyo kolo alingi ngana yo otondimelaki Yesu Kristo atako tokuta na ba difficulté toyeba na ko persévérer kino na suka tozonga simate lolenge totangaki yenga kuna totangaki na 1 Corinthiens 15 kuna de 1 na 4 apôtre Paul azoko talisa évangile nga na talisa kibino lolenge nga nazwaki yango Yesu Kristo akufaki pona masumu na biso ye akundamaki pe asekwaki malbi évangile oyo bobikisami na yango soki boko retenir kino na suka pote mingi bazali kozonga sima vi ba difficulté les mêmes ngai na yo na mokolo na lelo tozako passer ba difficulté toko passer ba situation difficile et ba situation mingi yaka pona kolongola kondima ya ngai na yo kozongisa biso sima tozanga kondima oyo nkolo atalisi biso mengana yo toyika mpiko lettre oyo ekomami mpo na ba juif mais lelo oyo ngana yo ekomami mpo na biso lokola tozonga sima te oyo bazali kozonga sima na se ya mateya oyo nzambe ayeba na kofortifie biso nyonso toka kotelema
Alors lettre oyo hébreu soko tangi obandi na chapitre 1 kuna okomona ete comment mokomi ya lettre oyo azali kotombola d'abord Yesu Kristo kotalisa ete Yesu Kristo azali nzambe kotalisa ete Yesu Kristo azali likolo ya ba ange kotalisa ete Yesu Kristo azali likolo ya Moïse kotalisa ete Yesu Kristo azali likolo ya Aaron ye oyo azali les souverains, les grands souverains sacrificateurs pour na biso ya nouvelle alliance bazali kotalisa tango tangi lettre ya hébreu que nous kuta kuna bazo talisa même la nouvelle alliance ezali meilleure que l'ancienne ce que l'ancienne ezalaki malamu nde ya sikelinga ko ya te mais ya sikandenge yese que ya oya kala ekomi supprimé ya sikande mutu ye mais bayuda mingi bakomprenaki yango te me bamisusu mpe bandimaki Yesu Kristo yango bamemaki sango malamu Pierre Jean mpe yango ekomelaki biso. Alors tant tokomi na Hébreu 2 kuna balobi c'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues. La question oyo esengeli eza kotuna na bisika wana biloko nini oyo bango bayokaki esengeli koyeba na kosatache na makambo oyo boyokaki ngai na yo siki toyeba na kosatache na oyo toyokaki mo oyo attache eza ndenge moko na mo oyo koretenir na lettre ya hébreu mo retenir na attache et se répéta mingi na yango nde na wuta koloba ke o to wenda koye kola wa to tangaki 1 Corinthiens 15 kuna bazo bakende soki bo retenir évangile ndenge bozwaki yango nde boza sauver mais soki te bondimaki na pamba na yango ngai na yo singi to bana ko retenir malamu oyo tozwaki ke Yesu Kristo akufaki pona masumu na biso tomi memama te na ba enseignement ya mabe na ba doctrine ya mabe oyo koyeba na ko ruiner biso pote ba enseignement ya mabe ezo koya pona ko bimisa biso na bonne voie na voie ya nkolo na yango batalisi biso ke toyeba na ko s'attacher na makambo oyo boyokaki nini yango bango bayokaki balobi na biso oyo boyokaki de peur que nous ne soyons emportés loin d'elle na bobangi ete bokende mosika na oyo boyokaki bo s'éloigner na oyo bino boyokaki bayokaki nini ba hébreu soki toke na hébreu 1 kuna bazali kotalisa biso nini bango bayokaki hébreu 1 chapitre 1 tina 2 balobi na biso après avoir autrefois à plusieurs reprises et de plusieurs manières parlé à nos pères par les prophètes, Dieu dans ce dernier temps nous a parlé par le Fils qu'il a établi héritier de toutes choses par lesquelles il a aussi créé le monde. Après avoir parlé à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes. Nzambo ya lugai komi monisama, toujours nzamba lugai koma pusana na moto. Alugai toujours koma ko se révéler na moto. Et ye ayebaki na kolobela ba juif na nzela ba prophète. Alobela ba papa na bango na nzela ba prophète. Tozali ko ba prophète o ba komi Bible, surtout ba prophète de Ancien Testament. Bango nyonso ba prophète wana o nzamba alobelaki babandai ko annoncer l'arrivée ya Messie. Bandai ko zela koya ya Messie. Alors natango na suka balobi na biso nzamba lobeli biso na nzela ya mwana na nzela na Yesu Kristo
oya établir héritier ya biloko nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ azali la révélation complète ya papa. Ba prophète bazwaki révélation moko ya ndambo kaka. Bango nyonso bayebaki na koma o nzamba lakisaki bango mezalaki ya ndambo. Mais Yesu Kristo azali révélation complète ya papa na tango na soka. Ayikolo ayebi na kolobela biso. Yango tango kei na 1 wana toto kotanga tango ke na 3 balibi na biso et qui étant le reflet de sa gloire, le reflet de Dieu, Yesu Christ, et l'empreinte de sa personne, Yesu Christ Nzambe, et soutenant toutes choses par sa parole puissante, a fait la purification des péchés et s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts. Yesu Christ azali révélation complète ya papa. Azali l'image de Dieu. Le apôtre Paul azali kolobakuna na Colossiens 1. Il est l'image de Dieu invisible. Jésus est au-dessus de tout. Azan Nzambe. Oyo mingi tanto bazala na baduti yango hébreu za kotalisa biso yango ke il est le reflet, l'image de la gloire de Dieu, l'empreinte de Dieu, de la personne de Dieu. Jésus, quand il était 100% homme et 100% Dieu. Alors natango na suka papa lobeli biso na nzela na mwana. Soki ngana yo to négliger oyo mwana lobaki kombo na biso ezali pasi pe libebi. Alors tant so toke na Marc mwana eloko nini amemelaki biso. Pese balobi ke tokangama na oyo toyokaki. Alors mwana kolo alobi biso na tango na suke pai na mwana révélation mosusu ezali te. Évangile mosusu ekoya te. E mwana lera ye eloko nini ya te yaki na banzela ya na banzela ya Jérusalem. Eloko nini ya te yaki na banzela na Galilée. Toke na Marc. Soki toke na Marc kuna Marc 1 14. Balbina biso, après que Jean y était livré, Jésus alla dans la Galilée, prêchant l'évangile de Dieu. 15. Il disait, le temps est accompli, tango koki, et le royaume de Dieu est proche. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Yesu Kristo ayaki komema sango malamu. L'évangile eza sango malamu. Albi bobongo la mitema. Bondima bonne nouvelle. Le royaume de Dieu. Yesu Kristo ayaki komema bokonzi na Nzambe awana se. Lolenge to bondelaka ke volonté na yo esalama na se lokolo na likolo. Yesu Kristo yenda ayaki komema le royaume de Dieu ayaki komema sango malamu ya bokonzi na lola. Alors oyo bango bayokaki yango wana babongola mitema bandima l'évangile de Dieu, bandima bonne nouvelle. Engai na yo esengeli tokangama na oyo Yesu Kristo ateyaki. Wana tozongi na Hébreu 4 2 1 à 4 bazali koyebisa ba Hébreu bokangama abi na yango tosala keba tokangama na makambo yo toyokaki. Makambo toyokaki nde na utu kotalisa Nzambe alobeli biso na nzela ya mwana. Atindi mwana na ye amikabimbeka pote biso na yo toza bolimbisa masumu. Biso na yo tokomi lelo tobenga bana na Nzambe.
biso na yo to yambi molimo mosanto likabo ya ofele oyo nkolo apesi biso na nzela na kondima nde tozwi nyonso. Alors alobi bokeba ndenge moko apôtre Paul atalisaki nde totalaki dimanche komona ete batu ya Galate, ba frère ya Galate o bandimelaki l'évangile bakomaki kolanda évangile mosusu. Et apôtre Paul atalisi bango sengi bakeba na yango l'évangile oyo toyamba biso toyambi yango par la foi. Eza l'évangile de la grâce, eza na misala te. Alors faut que tu bana okeba, est-ce que tu bana ko s'attacher na oyo toyokaki de peur que to kende to s'éloigner na yango. Bien aimé dans le Seigneur, mutu pota s'éloigner mosika ya l'évangile de la grâce. Eza eloko moko ebandaka malembe malembe oza ko se rendre compte te, mais ozali ko ebana ko kotisa ba pensée mosusu évangile mosusu sans que yo se rendre compte okombaki déjà mosika. Image o ezali image ya bateau o ezali na port, ancre nango elongwe, soki ancre nango elongwe oyo ancre ezali kola eza kondima pona biso muke ezali ko s'éloigner na port, l'herbe ko se rendre compte bateau se komaki déjà na katikati ya ebale. Alors ngana yo oyo tozwaki lolenge ancre ya bateau esutenaka yango to simba kondima na biso to se to longwa te na oyo toyokaki na évangile toyambaki na répéter l'évangile de la grâce. Tozwi yango par la foi, tozali justifié par la foi, tokompa na nzambe par la foi. Mingi na biso lelo tozoluka ba expérience, mais tokeba na yango mingi ekomema biso mosika na nzambe, ekomema biso mosika na évangile de la grâce. Soki tolongo toboyi grâce na nzambe mingi okokontinue na kosambela okendaka na yo église, mais so olongwa na o ezali l'évangile de la grâce okotisa biloko mosusu okomiyeba te. Lolenge apôtre Paul azali koloba pa ya Timothée, combat le bon combat de la foi en gardant bien une conscience pure. Cette conscience, quelques-uns l'ont perdue et ils ont fait naufrage par rapport à la foi. Timothée, mwana nangai, bunda etumba malamu ya kondima. Pe batela conscience moko pire. Conscience yangonde lobelaka moto. Soki conscience na yo operdre yango kombo na yo kozinda. Batu oba zindaki tabazotalisa imene kona na Alexandre. Ezate ke batikaki kokende kosambela. Mais conscience de ba perdaki yango si bazindaki par rapport à la foi. Bazo croire lisusu te lolenge makomi etalisaki. Bazo croire lisusu te na sainte doctrine. Mingi na bango babimaki. Mingi na bango bamisusu bakomaki kotalisa résurrection se pesamaki. Donc babandai kosala bandai ko pengwa kokende musika ya oyo ezali kondima. Mengai na yo to batela kondima, to batela conscience, to zala vraiment ba oyo to sengeli ko telema piko to bougete na oyo etali kondima. To memama te na ba doctrine oyo ezali yebele pe ezali ba doctrine moko étrangère. Ba doctrine oyo yaka pona kobimisa biso. Tanto yo soko yo kyoko komona ke eza ndenge wana, mais eza nango ndenge wana te. Yo telema dans l'évangile de la grâce par la foi tozwi lobiko. Na tozwi lobiko na nzela ya kondima. Eza grâce o nzambe apesi ngai na yo, esike toyeba na kondima grâce wana. Alors ba misto keba to memama mosika na yango te. Po soki yo memami mosika ya oyo toyokaki
kombo na ngai na yo tobebi. Na debala noso, car si la parole annoncée par des anges a eu son effet, et si toute transgression et toute désobéissance a reçu une juste rétribution, comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Bien-aimés dans le Seigneur, bazali kotali sabiso oyo ezali l'image na tango ya loi. Transgression nyonso na désobéissance nyonso ezwaki etumbu nango. Tozali kotala bana Israël na bakolo oyo a partir ya 20 ans oyo babimaki na Egypte. Mission oyo Nzambe atindi bango bakende na mboka na elaka. Bango esengeli pote bakota na mboka elaka esengeli batambola na kondima. Mais tomoni combien na désert bana Israël de temps à autre bazalaki kopengwa, bazalaki kotenter Nzambe. 2 fois batentaki Nzambe à tel point que Nzambe balobi ke Nzambe alembi. Bamonaki miracle belé. Bamonaki mer rouge ndenge nini ekabwanaki. Baliaki mana lipeso uta likolo. Bareklame mbisi. Nzambe atindili bango ba Cornelius baliaki bandeke. Nzambe asalaki mingi kati na bango. Lipate ezali kotambusa bango. Na moi lipate ezali kotambusa bango. Na butu likunji ya moto ezali kotakisa bango nzela. Balobi ete makolo na bango enyoka ebebaki te, babelaki te, bilamba na bango ebebaki te. Nzambe asalaki ya mingi na peuple oyo. Mais dommage. Na ebele wana nyonso 2 kaka oyo bayebaki na kokota na génération babimaki na Égypte à partir de 20 ans na likolo. Même le grand Moïse akotaki te pote ngana yango tokeba soki toni kosakana na Nzambe. Nzambe basakanaka na ye te. Makambo na Nzambe fo tozwa yango na sérieux, tozwa vi na biso na sérieux. Kotala ebele ya bato wana nyonso bibembe na bango esukaki na Égypte, esukaki na désert likolo ya komeka Nzambe. Alors ngana yango bazotasa ke combien soki transgression nyonso na désobéissance nyonso ezwaki etumbu na yango. Bongo ngai na yo babina biso na 3, comment échapperons-nous? Toko s'échapper ndenge nini soki to négliger un si grand salut? Bien-aimé, la négligence ezali ennemi à progrès. Soki mutu aza négligent a progressaka te. Tala vie ya moto azalaka négligent akendaka liboso te. Alors photo zwa makambo na sérieux. Banda kokandisa malamu. Pourquoi naza ko avancer te? Pourquoi nazo be maloba na Nzambe te? Soki makomi mo santo lobi ete to meditaka maloba na Nzambe butu pe moi. Ngana yo tozwi maloba ngo totie pembeni toni ko méditer yango te. Pourquoi ba miso baza ko avancer mituna question ngana za ko avancer te pona nini? 30 ans 20 ans na église naza ko avancer te ndenge nini? Pourquoi naza ko avancer te? Tant nyonso ngana vandi ko mwana na Nzambe tina mokolo na lelo na kwa même pas ko gagner même ko talisa mutu liloba na Nzambe. Bamsu bazoka soni na mbule belé na vandi na église. Na mbule belé na vandi na église. Maloba na Nzambe na yebaka yango te. Eza na ngwelo comme soute pona so na yebaka te puisque naza négligent. Puisque mutu nyonso ya kosimba Bible naza koluka méditer maloba na Nzambe yeba yango.
soka te volonté abondeli nzambe nzamba ako illuminer ye pota ko comprendre maloba na nzambe pe pona ko comprendre la sainte doctrine. Mais mingi na biso tozwa yango tokanga tolinga ko méditer te tolinga ko yokola maloba na nzambe te. C'est pourquoi ya mabeso ke ye mbala moko sur place na bomo na biso. Bien aimé dans le Seigneur, et là comme on a remarqué mingi pas na soba chrétien. Ezali très rare au monde na mundi mia pusana abengi yo alobi ke pasteur na méditaki to chapitre boye na comprenaki te to na verset moko bona nazo comprendre yango te sunga ngai ezalaka très rare mingi soka bengi yo na mokolo na lelo pasteur moko alobaki pasteur moko alobaki apôtre moko nalandaki alobaki apôtre moko nalobaki alandaki. Donc ezotalisa ete otanga Bible te. Pour soki otanga la Bible okoya alobi ke pasteur na méditaki esika oyo esika moko bona comprendre te soko ko songa ngai. Mais tellement que tozwi Bible to tie pembeni to méditaka yango te ni ba o bazoteya na luka na tala soki o baza kolobezali solo to za bongo te le lenge église ya bere bane ko vérifier makomi biso to vérifier ka soute foi na biso nyoso to vandesi yango non maloba na nzambe me likolo ya ba prophète likolo ya ba apôtre likolo ya ba pasteur. C'est pourquoi ce pasteur akwei yo pokwei puisque yo foi na yo telemisa ngo wana. C'est pourquoi ce qui prophète wana to apôtre wana to pasteur wana atei o ezali ya Bible te o ezali biblique te yo kondimaka ka puisque ye o méditaka parole te po yebi yango te. Bien aimé dans le Seigneur, ce que yo lingo eba maloba na nzambe linga o méditaka parole de Dieu ofunguli Bible na yo ozali koyeba na kotanga yo moko ba oyo bazoteya yo puisque topesaki pe tango ya koluka ko méditer parole topesaki pe tango pona koyekola parole yo poko ko sala yango yo poko ko banda ko étudier parole okoyeba yango nzamba ko fongola yo ezali eloko ya vie ou la mort. Bien aimé tant o ngala sana ngona mokili soki na zwa ngona négligence na ko koyeba ko rater kovandisa kondima na yo te likolo ya prophète songolo kovandisa kondima na yo te likolo ya apôtre songolo eza malamu ba pasteur ba prophète ototeya ke eza bien pona kolendisa libota na nzambe. Mais yo moko linga oyeba les écritures Yesu Christ azali koyebisa ba juif il faut boyeba ko étudier ba écriture pona koyeba nini ekomami na kati. Mais mingi tozwi Bible totie pembeni kaka pasteur moko alobaki pasteur moko alobaki apôtre moko alobaki oyo alobaki. Non, soki ozotanga Bible na yo soki o meditaka Bible na yo okoyeba soki apôtre wana alobaki makambo ya solo to ya lokuta soki o meditaka ngo koyeba prophète wana makambo alobi eza bongo to eza bongo te puisque jugement nyonso esengeli o portant wana o ekomami soki bana na nzambe tozali kobima libanda mingi puisque tozali koyeba na kotelema te na oyo ekomami pe tolingi koyeba yango te mingi méditation ezalaka te mosala nanga soki navandi kaka natie nabandi kolanda pasteur songolo natie nabandi kolanda eza malamu nyonso wana obakisa likolo oyo ezangi. Mais yo moko fo kendeke na source puisque pasteur wana akendaki na source na Bible potate ya yo poko kokota wana obanda koyeba maloba na nzambe eza malamu to se nourrir na ministère bato mosusu eza malamu. Mais kobosana te ke sengeli yo moko pe o méditaka parole yo moko pe oyeba soko oyebi okokoka même côté ya ndeko mosusu okokoka ko se débattre na mutu mosusu pono la kisaye o ezali solo.
Mais ce côté hôtel makawana te yo yebaka te okozala na difficulté. Yo tango zo solana mutu pono défendre ezali la sainte doctrine. Okoyela yete ke pasteur Songola lobaki, apôtre Songola lobaki, non. Okoloba na ye, il est écrit tanga na Bible bisika boye balobi boye. C'est là où on peut convaincre moto. Mais ce qui yo Bible aussi otiango pembeni, Olanda kana Olandi le pasteur oyo, Olandi yango so mona mingi ti bazo na bongo, jamais bazo koma na vérité. Parce que akenda kana Bible te. Jamais à progressaka. Aza ko avancer te. Soko te ora banda côté ya mutu ayebite place ni ya kobandela. Ayebite place ni ya kokende. Ba verser na mutu ezali te. Mais ceux qui ont médité la Bible, ils ont verset kokota. Même quand on a fixé, na Jean balobi boye boye boye. Et si kabo na tanga makambo banotika la na motu, ceux qui ont la Bible. Mais ceux qui ont vendu la kaka lelo landa ki oyo, lobo landi oyo, lobo landi oyo. Eza bala mo pona ko bakisa bien na mena répéter yango. Eza mabete. Eza mabete, eza maram. Mais linga okenda kana Bible o médita kozwi tango. Notika le notanga na no Colossiens 1. Natanga ezana ko Colossiens nyonso ezana ngosuki na 3 chapitres na Colossiens apôtre Paul azali kolobila nini otanga yango meditango malamu comprendre nini bazolo bakuna tika lelo na zo Ephésiens on bandi ko kende malembe même toute une semaine ozuika ke Ephésiens on bandi ko comprendre ba révélation nini ezakuna ya kobombama et tango yozo méditer bongo e ko tika la yo na motu peut qu'on soit illumination pour comprendre ce qui est écrit. Et moutou ko longola yo sous na place wana. Moutou ko bouger yo te puisque ozu yango na kati ya source. Source na biso zali Christ, source na biso za maloba na Nzambe. Bomo ina biso se to tongango na batute. Na pasteur te, na apôtre te, o apôtre lobaki, apôtre bon maloba na Nzambe lobini oyebite. Bomo ina yo fotonga ngoli likolo na maloba na Nzambe. Fondement o iskito bana tonga bomo ina biso zali maloba na Nzambe. Méditer en jour et nuit. C'est alors que tu réussiras, Josué. Yo peux méditer en jour et nuit. C'est alors que tu vas réussir. Ko vandi la kakate, lelo na landaki oyo, lobi na landi oyo, lobi na landi oyo. Mususu kuna akoke na sainte doctrine. Mais mususu kuna okene tanto ba fausseté. Mais yonde ngo kota kate na mozindo, okoyeba te. Okoyeba ko discerner yango te. Yango mingi tozali ko bana komema mama. Tokeba. To vanda na makomi. To méditer makomi. Linga maloba na Nzambe. Méditer maloba na Nzambe. Poto kwa avancer. Mbula na mbula. Oza wapi? Mbula na mbula. Connaissance ni nozo maloba na Nzambe. Mbula na mbula. Compréhension ni nozo na maloba na Nzambe. Pourquoi? Puisque méditaka yango to chaka yango kate. Mutu azalaka négligence avance kate. Est-ce que son mona un négligent l'être là to mane kotanga. Mutu azalaka négligent. Au mona yi asili classe. Au mona ki azo kende liboso. Non. Avant kende liboso te puisque il est négligent. Alors la même chose bazo tel sabiso. To keba na négligence. Négligence ezali ennemi à quoi avancer. Un kolaza na pose to avancer. To avancer. Moko tatikala na sima. Moko tatikala na sima. Bokende liboso. C'est pourquoi tant on un livre hébreu. So comme il na 6 alobi. Bazo sera mon reproche alobi. Bino mutil faut comme déjà ba maître. Mais tu sais si ko bozaka na posa ya le ya miliki. Il faut le comme déjà ba maître. Mais bozaka na miliki ti lelo oyo. Bien aimé dans le Seigneur. Na ça ko défier yo. 20 ans c'est déjà beaucoup dans la vie chrétienne. Il faut le comme déjà maître. Il faut le comme déjà maître. Mais tu lelo oyo. Nazaka kana miliki. Nazaka kana miliki. Nazaka kana miliki. Ti lelo oyo. Pasteur likambo boza lisumu. Pasteur likambo boza lisumu. Pasteur likambo boza lisumu. Ozana nu na miliki. Pourquoi? Puisque olingi ko méditer maloba na Nzambe te. Olingi ko yeba yango te. Et si kondengo ozana miliki ndenge nini yo ko enseigner mutu. Ndenge nini ko vendre na mutu penza au débattre na ye sur la parole de Dieu. Pona ko sungaye. Moyete. Mingi tango kangi mutu kuna ko ba mutu ndenge bandi ba dishibo. Tikana même pas pasteur.
Tokana na tuko pa pasteur na biso. Tokana na tuko pa pasteur. Pasteur, tala mutu boye. Allez, solo na ye. Oh, bongo yo. Biso ni to benga mi ba sacrificateur. Biso nyoso sengi to salela nza. Na musala. Bisika nyoso yo zali fo salela nza. Biso ni fo to ba défoncer. Ya saine doctrine. Mais pona ko yeba yango esengeli na banda ko méditer parole. Esengeli na banda ko étudier parole. Na yeba yango malam. Et c'est alors ce qu'on va dire que étudier parole au yeba, au comme na compréhension malam, au yeba chaque fois un mutu a une fausse doctrine yoko découvrir mbalamoko pour ko yeba que parole de Dieu le biboy. Bisika pour balbi boy. O mutu azo le beza vérité. Au yeba ngo directement. Longwa na négligence pour tout le monde avancer. To wumeli mingi na vie chrétienne. To wumeli 30 ans ce n'est pas peu, frère. Eze belé 30 ans mutu atanga tanto ça comme docteur soka za négligent azo memba classe ça comme docteur mais siko biso avancement nini to sali na vie chrétienne avancement nini to sali na vie chrétienne négligence babito keba négligence est vraiment ennemi numéro 1 pour tengano to kende liboso. Tokeba, bien aimé dans le Seigneur, je le répète encore, Tokeba, na négligence et kobomanga ina yo. Nzamba lingite to la ba négligence, nzamba lingite to bana ko avancer. Tokende liboso alingi biso bien aimé, tokende liboso. Soki na bandi ko tiaka ya ko méditer parole de Dieu, na kotonga bomo inanga likolo ya Kristo azama lobana nzambe. Kotonga vina yote likolo ya prophète alobaki Oya lobaki, apôtre lobaki, non. Tongango likolo ya malobana nzambe, vanda likolo ya malobana nzambe. Koningana te. Soki yo zoko tonga bo mone likolo ya malobana nzambe, foi na yo pe kozala dur. Foi na yo kozala ya makasi. Soki malobana nzambe ninga apôtre Paul bi etondisa makati na bino. Na richesse nango nyonso. Soko tondi sabina malobana nzambe foi na yo kozala dur. E kozala ya makasi, okozala mutu te ya koningana. Soki kaka mupepe moko yebo ememi yo. Fausseté moko yebo ememi yo. Non, okozala mutu moko telema puisque yebi que il est écrit. Na bato balingaka mingi ba guerre spirituelle par exemple. Oh démon ah. Yesu Kristo alongaki Satan ndengene. Les gens pensent que Satan koyena mukila na yeko mekayo. Satan koyeko mekoko na malobana nzambe. Et surtout tant ozo passer épreuve. Akoyaka na malobana nzambe kana penser na yo. Yesu Kristo alongaki Satan aza ko utiliser parole. Satan il est écrit. Toko ça n'a que Satan est parole. Il est écrit mais azo luka dévier yo na parole. Yesu Kristo zong c'est là il est aussi écrit. Il est aussi écrit. C'est ainsi qu'alonga ki Satan. Mais ce qui ngana yo toyebi malobana nzambe te mbango tozo kota na guerre spirituelle. Mais guerre spirituelle pour kota na fo bonga malamu. Yo za la préparer na parole kuna okende ba doute na ba confusion na mutule ko bima kuna. Mutu akenda ka guerre se ami bongisa ka malamu. Et moko ya ba arme ya guerre, ba le paix de l'esprit qui est la parole de Dieu. Ce qui est la parole, token da guerre kosani. Lero ko bima na ba doute na ba makambo nyonso oyoyo ya bonzambe te. Pourquoi parce que tu as la parole te. Alors faut vendre na maloba. Soko lingaka ba guerre lingo yeba maloba na nzambe. Pour te arme ya arme moko ezali wana ba bengi le peu de l'esprit qui est la parole de Dieu. Oyo yebi parole de Dieu, Satan ko yelo ba doute te na moto yebi déjà que il est écrit, il est aussi écrit. Ozoye bayango malam. Donc ngana yo tolo ngana négligence et ko tokoyeba na ko échapper te surtout na négligence hein. Babi comment échapperons-nous en négligeant un si grand sali? Et loko oyo yo ozoye bazaya mutuya. Oko ko négliger yango te. Sali oya monene bo yo ko négliger yango ndengeni. Est-ce que mutu vraiment yebi ke nazana diamant na ye ya bien to or na ye ya bien? Achaka on négligence akozwa tiki yango bon. Non, abatela kango malamu. To batela kundima. To batela kundima bien aimé. Ezali grand sali.
oyo Yesu Christ amemelaki biso tobatela tant tozanga na mokili repêchage ezali te bien aimé pour natalisa yo repêchage ezali te tant tozali na baklasse soko orataki orepêche mais repêchage ezalaka te awa soki okangi miso orate combien faut tozwa ngo na sérieux bien aimé vie nanga combien faut nazwa ngo na sérieux bien aimé vie chrétienne nangai nakoya ko raté repêchage ezalaka te je le répète soki nakangi miso unazwi te esili mbala moko alors pourquoi tozalaka na négligence na eloko nazwi bake futur na ngai ezo dépendre na yango ou lola ou l'enfer. Pourquoi tu as na sérieux te salut na biso? Pourquoi tozwa notre vie chrétienne dans le sérieux tosalela ozali maloba na nzambe tozala ba négligente lolenge ba juif banaye kozonga sima ngana tozonga sima te me tokende liboso to avancer ndenge na yeba ki yo année passée année ona mona yo o avancer au sali pas tokende liboso biso banso bien aimé mon côté atikala na sima babengi yango grand sali pote balobi c'était Ezali ainsi grand sali qui annonçait d'abord par le Seigneur. Pote Ezali sali oyo yemo konkolo. Mutaye ko annoncer yango. Yesu Christ. Mutaye ko annoncer ce grand sali. Moïse était. Aaron te mutaye ko annoncer yango. Mais l'évangile est yena Yesu Christ. L'évangile du sali. Ye oye ko annoncer yango. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Yesu Christ oya ki na yango. Sali oye ko annoncer. Comment yo ko zwango na négligence? Vous croyez que papa tindi mwana na mwana na kufilie na kulusu. Akufi ne kulusu pona ngana to zolobiko. Elle yo zo zwango na négligence. Comment ko ba na ko échapper? Soko yo zo ko négliger yango. Tozwa vie na biso chrétien dans le sérieux. Nzamba sunganga na yo bien aimé. Tokonye kozala tende tozalaka. Mais toka kosala pa liboso. To sepelisa nzambe nzamba za na posa tokende liboso. Apôtre Paul azali ko le papa ya Timothée. Alobi na yeke avant na zonga. Applique-toi à la lecture, à l'exhortation et à l'enseignement. C'est alors que tu auras du progrès. Azotinde fotanga. Mi pesa na ko exhorter bato. Mi pesa na ko enseignement. C'est alors que okoyeba na ko progresser. C'est alors que okoyeba na ko se sauver yo moko pe ba obazali ko yoka yo. Tanga kama lo bananzambe, médita kama lo bananzambe, étudier malo bananzambe. C'est alors que okoyeba na ko progresser. Ba oyo ba progressa puisque ba tchakika ya maloba na nzambe ba vande ke da maloba na nzambe ba na quotidien maloba na nzambe obanda vie chrétienne elongo na bango obanda ki vie chrétienne elongo na bango tantôt obanda ki avant que bango. Mais pourquoi avancer te puisque aux en négligence ton négliger te ce grand sali oyo Yesu Christo a memeli biso yemo mutaye ko annoncer yango nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu. Banani bayoka ki yango ba yekoli. Bazalaki na Yesu Christ. Bangonde bayoka ki yango. Le grand sali bandi d'abord par yemoko Yesu Christ a memeli biso yango. Après ba confirmer biso pas ba yekoli. Bisika nyonso ba yekoli banako témoigner liwa ya kufa na Yesu Christ. Ka kufi pona masumo na biso. Ba confirmer biso yango bazalaki témoin. Il y a résurrection à Jésus Christ. Yango bien aimé dans le Seigneur. Vraiment, tozwa
vie chrétienne dans le sérieux, s'il s'agit de se repentir pour quelque chose, et là comment on va se repentir. Ce que c'est n'est pas que là comment on a natika yango. Ba oyo pe bavana ko moni chrétien penza za ko bana na kimia nyonso. Na ko limbisa yete. Ozo ko mipone li fele yo mokoti. Yo ka tekende ko limbisa te nzambe pa ko limbisa yete. Ozo zo vie chrétien na moins de sérieux. Mais dimanche yo na l'église, mo na ko limbisa te. Lo lengi nini ozo mona te ko ozo yo moko ozo ko ponela li ozo ko miponela li fele na yo. Oya ko limbisa te nzambe pa ko limbisa yete. De tous notre vie, le but qu'on a besoin d'aller sérieux. Tu es retenir, tu es s'attacher au existe yokaki. Tu es s'attacher, tu es retenir au examen malobananzambe. Tu bima tena malobananzambe. Ezala bile inabiso ya mokolo na mokolo. Méditation de la parole. Zambe asepela mingi. Tango tozali ko bana ko to sa pe tozali ko bana ko salela ezali malobana ye. Alors, balibina biso ke ba yekoli bango ba yeko confirmer biso yango to moni le lenga nini Yesu Kristo atindaki bango bokende bo jelsa ba tonyo sto ba yekoli na ngai bo lakisa bango oyo nyos bo enseigner bango oyo nyos to na lakisa kibino nazali na bino elongo tina suka na ekeke bazwa ki recommandation na bango recommandation ezali pe na ngai na yo mission ngana yo na mokili to ko bana nazali to na mission na biso ezali ko bimisa bato na mokili kotalisa bango Yesu Kristo babika ndenga na yo tolaki na mokili tobimi na mokili tozana mission kati na mokili koyebana ko bimisa bato na mokili kozalisa bango bakomba yekoli na Yesu Kristo mais tokokoma tokoskoa kosalela nka so tozali vraiment tozoza makambo na sérieux tolongwa na négligence tozwa vie chrétienne dans le sérieux balobi Dieu appuya leur témoignage na 80 par des signes, de prodiges et de divers miracles et par les dons du Saint-Esprit distribués selon sa volonté. Nzambe donc eza grand sali pote liboso yemoko Yesu Kristo ya côté yango. Deuxième chose, ba yekoli o ba yokaki Yesu Kristo balena Yesu Kristo atindi bango ba témoigner yango. Évangile on naza kolobela. Évangile Yesu Kristo mtayaki na yango. Et ba yekoli ba témoigner yango. Et Nzambe papa a appuyé témoignage na bango par des signes, de prodiges et de divers miracles. Et par le don du Saint-Esprit distribué selon sa volonté. Troisième, papa. Miracle o ilandaki ba yekoli to yebi yango malamu ba produitanga acte des apôtres miracle o ilandaki ba nyonso na ezalaki papa bandaki kosala yango pona bato bandima évangile bandima oyo bango bandaki koteya miracle finalité nango ezaka moko poto ndima. Mais mingi lelo miracle lobi miracle non miracle ezake poto ndima nzambe so asala miracle ezake poto batu bandima ba yepa na ye eza na finalité mosusu te finalité nango eza mosusu te miracle ezake poto batu bandima nzambe kaza nzambe na bomoy aza nzambe na nguya nzambe na biso nzambe monene. C'est pourquoi ba yekoli miracle erandaki bango mingi pote batu bandima. Epe batu mingi bandimaki l'évangile. Donc Nzambe a appuyaki bango par des signes, des prodiges et des miracles. Et belé o isalamaki na maboko ba yekoli. Pe ba Bible et par le don du Saint-Esprit distribué selon sa volonté. Don likabo ya molimo mosanto oyo nyonso andimaki Nzambe apesaki molimo mosanto ayambaki molimo mosanto ezali don oyo Nzambe apesi biso Nzambe ayekati na biso bien aimé. N'allez pas chercher le Saint-Esprit de l'autre côté. Bato ba mutu azokende koluka molimo mosanto besikani soki ezali likabo oyo mutu nyonso andimi mutu nyonso andimi azwi molimo mosanto.
Azana molimo mo santo moto sandimé la Yesu Christ. Na yango bien aimé dans le Seigneur. Tout le monde a négligence, bien aimé. Le grand salut. Repêchage ezalité. Ce qui ba oy ba pécha qui na tango ya loi. Bazwa ki tumbo na bango. Ba kota kite. Bongo nga na yo na tango ya grâce. Et biso ba kosenga biso plus. Plus toza na tango ya grâce. Tozui ebele. Koleka bato Ancien Testament. Molimo mo santo kati na biso nzambe kati na biso bien-aimé. Tozui ebele. Et ba ko demander na oyo azu mingi ba kosenga epe mingi. C'est que biso tozui ya mingi koleka bato Ancien Testament. Mais tozo sala nini? On va continuer toujours la négligence? Non. Tu peux échapper. Ce qui est en Ancien Testament, bah échapper quitter. Bah zoa qui tombe na bango. Biso tokeba. Biso tokeba. Nzamba pambolanga na yo. Tola mukana pongi. Tozala ba paresseux te. To servir le Seigneur. Katina mitema na biso mobimba. Téléma bisika ozali onkolo bien aimé dans le Seigneur. Salela nzambe. Zwa vi na yo au sérieux. Soki yo tie volonté na yo, nzamba ko salela yo. Soko tie volonté na yo nzamba ko bana ko mimonisama. Kati na bomo na yo. Soko tie volonté okoyeba maloba na nzambe. Ko na négligence te. Et loko ezaya vina yo mobimba. Eza pona vina yo mobimba yo zo na négligence. Jamais. Nanya ngwa comme docteur atanga raté. A décidé que nga antuka nga fana comme docteur malinga kutanga te. Soka yena ndako azuba kaya bwaki kuna vanda comme docteur akoma ngote. Akoma ngote bien aimé. Et nga na yo toza na poste tokota na lola. Mais tout so makampe na sérieux. Tout ambula na sérieux. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Bien-aimé dans le Seigneur. Longwa na négligence. Longwa na négligence. Négligence eza lisumu, eza mabe. Ala kila mama be Bible eza koloba. Oya zali ko sala mosala na nzambe avec négligence. Négligence eza mabe, eza ko mabe. Toza na sérieux. Toza vina pso na sérieux. Nzamba pambola yo. Nzamba sunga yo. Réveille-toi, toi qui dors. Lamuka na pongi. Lamuka na pongi. Longwa na négligence. Nzamba lingi biso. Alingite mokona lobi tozala na ye longo. Na yango esika ezali yo. Tukangi miso na biso. Bondela nzambe. Longwa na négligence. Loba na nzambe la négligent. Na négligente. Soki na landaka ba message za malamu. Mais nazwa temps à méditation o eza personnel. Nazwa ka Bible nanga na fungula naza ko méditer. Potenga moko na yeba. Pe na fondé vi nanga na o ekomami kula na kati. Nzamba ko yeba na ko sunga ngai na yo. Vi na ngai na yo etelema likolo na Kristo. Libanga o ezali Yesu Kristo. To bondeli. À toi la gloire, Seigneur, à toi l'honneur, à toi la puissance au siècle des siècles, Seigneur. Père de gloire, combien Zambé tu as été négligent, peut tu as continuer à être négligent Zambé. Yo le bien que la maman B ou azali ko sala mosala na Nzambe na négligence. Pardonne-nous Seigneur, n'étole ba négligent kolo. Papa yo le bi comment tu ko na ko s'échapper, si tu azali ko négliger un si grand sali. Nzambe sunga biso to longa na négligence nion son kolo. To salela yo na mitema na biso mobimba. To luka kokota na mozindo koyeba maloba na yo Nzambe. To vandisa bomo ina biso likolo ya libanga likolo ya maloba na yo Nzambe. Sunga mwana moko na moko Nzambe. Illumine motema ya moko na moko Nzambe. Koyeba na ko comprendre makomi na yo nkolo. Wana tango nyonso tokoti na Bible Nzambe fongola o ezali éclairer o ezali mitema na biso kolo toka koyeba ko sosola o ezali maloba na yo nkolo. Na tondi yo pona maloba na lelo Nzambe na nguya. Sunga biso sosolisa moko na moko afeke toka na négligence nkolo na tondi yo mokonzi.
pambola mana ozali nzambe malamu so kopesa bisusu mokolo na yenga nzambe tokozanga te kozongisa matondi epai na yo kumisama na yo libela na libela na nkombo na Yesu Kristo bondeli bope tolobi amen. Amen. Gloire à Dieu, nzamba pambola bino na nkombo na Yesu amen. Amen.